pepa. Wana tozwa annoncé. Arrivé. Il y a évangéliste. Johnny Mopon. Moponami. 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 Mwambi wansa. Mwambi wansa. Bien-aimé, jubilé pour na Yesu, pepa liputa likolo, pepa banderole nyon sote osimi na loboko, eza la papier mouchoir, pepa yango, soki eza kiti, so yango tombola pepa, o jubilé pour na Yesu, pepa tombola kiti na yo likolo, Yesu si alongisio na poko na lelo. Yes, si akangolio na poko na lelo. Est-ce que mokango mimoko sawa? Est-ce que motomoko akango mina poko na lelo? Est-ce que c'est la motomoko nzambe asala bolamu na ekati na ye? Est-ce que motomoko amona bolamu na nzambe asawa? Pepa. Hallelujah. Hallelujah. Anamataki na Shilo, koluka elongi na yo, posa motema. Opesa ye Samuele Maso abandaki kotanga makila Asimbaki elamba na yo Ya Yesu azwaki nde lobiko Ngayo yo nazobela Nakangami na mbeto pitalo Losambo na ngai bikisa ngaye Naza na prison ya ba blocage Ya échec et pe humiliation Ya recommandation ya libota ya kangolanga Natsalela kimokili Nazwi litomba te Bato nachela kimotema o Bangonde baseki ngai Bangonde bafinginga Babwakanga lokole lamba ya kala Natikali kaka na yo Yesu Apui nangai ya suka Solution nangaye Jire nangaye Sabaot nangaye yesoyo Anamataki na Shilo Koluka elongi na yo Posa motema Yo pesa ye Samuele Maso abandaki kotanga magila Asimbaki elamba na yo Ya Yesu azwaki nde lobiko
Ngayo nazobela nakangami na meto pizza lo sambo na ngai bikisa ngaye naza na prison ya ba blocage ya échec pe humiliation ya recommandation ya libota ya kangola ngai natsalelaki mokili nazwi litsomba te bato natyelaki motema o bango nde baseki ngai bango nde bafingi ngai babwakanga lokola elamba ya kala natikali kaka na yo Yesu apui na ngai ya suka solution na ngai shire na ngai yaya sembola Yesu loboko na yo salelanga oyo mokili ekoki kosalelanga te sembola Yesu loboko na yo komisanga bepa mokili elobana kokoma te yaya na ngai shilo yaya na ngai hey shilo yaya na ngai Yesu yaka yolendisa motemo yanga yaka yokausa baposa mitema na ngai nayebi ke mutu na mutu aza na probleme na ye na ntongo lelo mutu na mutu aza na pasi na ye peut-être papa John ayebi pasi na yo te me nzambe na ye ayebi likambo oza nango ata soki oza kuna na suka nzambe loboko ya nzambe ezosimba yo aiga loboko na ye eza telema molai misu na ye ezomona pasi na yo na ntongo lelo nzambe amompondi kaka soki aza nzambe te me soki aza nzambe ntongo lelo pokwa lelo lo lezofungwa mpona yo lo lezofungwa mpona yo lo lezofungwa mpona yo lo lezofungwa erabosaka yaba oroboseke urobosa eraboseke uroboseke erabose oroboseke urobosaka yaba osasabe papa il n'y a que toi le véritable nayebi pasi eza kombo nayebi minyoko eza kombo kozanga kobota eza kombo me eza na kombo moko na ntongo lelo na pokolo nazotangela kombo ya Jésus pasi ne ekitalaka na se na kombo wana minyoko eza na se ya kombo wana minyoko eza na se ya kombo wana yoka yosimba ngai yoka yokangola ngai nzamba jone moponja kufa te aza na bomoi lokola aza na bomoi ngai mpe naza na bomoi lokola nzambe na ngai asekwa makambo na ngai ezosekwa lokola nzambe na ngai asekwa bongo na ngai ezosekwa lokola nzambe na ngai asekwa nyonso na ngai ezosekwa oh my God je veux que tu chantes avec moi écoute chante comme ça sembola Yesu loboko na yo chante avec moi sembola sembola Yesu loboko na yo sembola Yesu loboko est-ce que tu peux chanter avec moi ça sembola nazo kayote chante avec moi nazo kayote ya sembola sembola Yesu ya sembola ya nanga sembola Yesu nzamba jone moponja akufa te ye Yesu nanga aza na bomoi Yesu nanga aleki kisi Yesu nanga aleki bandoki ya quartier Yesu nanga aleki bandoki ya matonge Yesu nanga aza nzambe soki aza nzambe kobeta ata mwa mololo soki aza nzambe kobeta ata mwa maboko soki aza nzambe kobeta ata maboko erabosaka yaba urobosaka yaba erebeseke esayaba oroboseke Jésus maboko zobeta wana
Ils ont déterminé grandeur et l'ipamboli au pourquoi d'ailleurs. Soko bandi obeta maboko eza prophétique. Maboko zobeta wana eza degré ya lipamboli zamba zo pambola yo. Maboko zobeta wana eza degré ya lipamboli zamba zo matisa yo. Na chongo lelo, na poko lelo, na zomo na lole fungo mi pona mo simoko. Mabali boko zo simo ozo basala kakie. Maboko zobeta wana eza elevation pour na vie na yo. Bando kometa ka maboko, bando obeta maboko, bando obeta maboko. Beta maboko pour na Jésus. Beta maboko pour na Jésus. Azansa. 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 My God. Sebola Yesu. Totel Milikolo. Sebola Yesu. Degovani, une minute. Totel Milikolo, bien-aimé. Je sens la présence de Dieu ce soir. Nasomon ensemble, nenga sokango la motomoko na pokwa na lelo. Bien-aimé, tu es comme ça le spectacle, mais tu es comme ensemble à bon mot. Ensemble à koufa c'est quoi? On dit que mon côté est pas naïe, à son alolenge moko. Namona motote, kokuta na ensemble, befina etika la lolenge moko. Yamona pokwa na lelo, oye kota la motote, oye kokuta na le roi des rois. Yerabo sakayaba, orobo seke. Urabo sakayaba. Puissance na sabe aussi ma motomoko. Na sama na sabe ko kamera motomoko. Bien-aimé, avant que mote ya mata. Na sama na motomoko ko kangwa makuna. Na sama na présence ensemble. Ko sima motomoko. Mama moko sobika lelo. Mama moko sokangoma. Je sens la présence de Dieu. Urabo sakayaba. Aux autorités sikoyo, matonge s'est tombé, matonge s'est tombé, yango sans contrôle, aux autres possession, il agit maintenant, il agit maintenant, et Rabo Sakayaba, au Robo Seke, Robo Sakayaba, et Rabo Seke, il est là ce soir, il est là ce soir, il est là. Osaka, Osaka Yaba, Osaka. Orabo Sakayaba, Orabo
Orabasata yabakora basaka. Banda kosote place ozali. Banda kosote place ozali. Banda kosote. Banda kosote. Banda kosote place ozali. Ozozo délivrance. Banda kosote. Miracle. Orobosata yamakoto robo. Ekela basata. Malades oscilla. Malades oscilla. Malades oscilla. Banda kosote. Hallelujah. Hallelujah. Banda kosote. Hallelujah. Orobosata yamakora. Hallelujah. Hallelujah. Bendela basata yaba. Hallelujah. Okorobo sondo yabo korobo. Ekelebe sata yaba. Hallelujah. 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 Orobo sondo yaba kora basaka yaba. Ekeraba santa yaba. Robo santa yaba. Ekeraba santa yaba koraba. Ozanzambe. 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 Korobo santa yaba kondo robo santa. Eish. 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 Robo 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 rabasaka ya. Robo shaka ya bakondo robo saka. Sinderebe sata yaba. Robo sata. Heraba sata yaba korobo sata. Herebe sanda yaba korobo saka. Hallelujah. Oh, yeah. Hallelujah. Ozanzambe. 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 Azosaleye. Azosaleye. Sema mbodiye. Azosaleye. Robo sata yaba. Sema mbodiye. Ekelaba sanda yaba. Azosaleye. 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 Sema mbodiye. Azosaleye. Ozanzambe. Sema mbodiye. Azosaleye. Ekelaba sata yaba. Tiana makolikolo. Loba nzambe. Zambe Nandimisami. Nantimisami A partir ya lelo. à partir ya lelo Nazaeli. Nazaeli Moto moko te. moto moko te Akosakana na vie na ngai. akosakana na vie na ngai Au nom de Jésus. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yozanzambe, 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 Yozanzambe nangai, Yozanzambe yelelelele. Yesu Yozanzambe yelelelele. Chilumba Yozanzambe, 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 Yozanzambe na biso, Yozanzambe yelelelele. Yesu Yozanzambe yelelelele. Ah, tombola Jésus, tombola, tombola, Jésus, Jésus, tombola, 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 Jésus, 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 tombola, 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 Yozanzambe, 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 Yozanzambe na biso, Yozanzambe yelelelele. Ya Yesu Yozanzambe yelelelele. Salaki na ngampunda bakangaki ngana asinga. Salaki na ngampunda bakangaki ngana asinga ye. Soki na lingi na liya sena molai ya singa. Soki na lingi na tambola sena molai ya singa. Soki na lingi na sote sena molai ya singa ye. Liberté zate Nzambe. Nakomaki nanga esclave du péché. Hey! Liberté zate Nzambe. Nakomaki nanga esclave du péché. Kasi Yesu atindi mosali na ye. Alongo na ngai nasinga kolela lela. Alongo na ngai nasinga komitungisa. Alongo na ngai nasinga humiliation. Yesu yoyo Zambi waniwe, Yesu waniwe, Zambi waniwe. Hey Papa, chikwela hallelujah. Zamba kabunjwa lesa, chikwela hallelujah. Zamba jolo mbonje, chikwela hallelujah. Wakubikila jawalu, chikwela hallelujah. Yesu butamba mama, chikwela hallelujah. Hey kele. Soki bobo yiko zimanga Botu na taba Egyptien Babona ma yiko kabona na biteni mibale. Soki bobo yiko zimanga Botu na taba Egyptien Babona ma yiko kabona na biteni mibale. Soki bobo yiko zimanga Botu na taba profeta bala Babona motoko kita netsumelo. Soki bobo yiko zimanga Botu na taba profeta bala Babona motoko kita netsumelo. Soki bobo yiko zimanga Bokenda tana Israël. Les tombeaux est vide Koudé zapolele. Les tombeaux est vide Koudé zapolele. Jésus, les tombeaux est vide Koudé zapolele. Kalenga wani weyi Chikwela hallelujah. Wakubiki la jawalu Chikwela hallelujah. Yesu butamba manga Chikwela hallelujah. Hey, hey. Aboleza wafagwe. Hey, bokonza bikamwa wafagwe. Uzanzamba ya kobelela na tamba pasi. Betanga ulole ya songi mulole ya songi. Yesu Yozanzambe. Ya Yesu Yozanzambe. Ya Yesu Yozanzambe. Shilo Yozanzambe. Hallelujah. Jove, hallelujah. Hey, Jove, hallelujah. Hey, Jove, hallelujah. Hey, Jove, hallelujah. Hey, Jove, hey, hallelujah. Hallelujah. Papa, hallelujah. Jove, hallelujah. Papa, hallelujah, Jésus. Jove, hallelujah. Jove, hallelujah. Papa, hallelujah. Jove, hallelujah. Papa, hallelujah. Jove, hallelujah. Papa, hallelujah. Beta, baboko.
Potebele, potebele, potezingisa, potebele, pote, fire, wakela bango monto, potoi, fire, wakela bango monto, potoi, fire, wakela bango monto, ole potebele, potebele, potezingisa, potebele, potetumbe, potebele, beta bulolo, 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 bulolo. Apesaka atalate, eso apesaka atalate, papa apesaka atalate, eso apesaka atalate. Beta maboko pona Yesu Kristo. Lesa wafoko, lesa biantumbo, lesa wafoko, lesa wafoko. Lesa wafoko lelo yo Yesu. Tosangani pona Yesu ye. Tosangani pona meeting ete ye. Tosangani pona koboteba deputy ye. Tosangani pona Nzambe ya mopondi ye. Lelo akosala, kosala lelo Yesu. Yesu azosala lelo yo. Ozali Nzambe na biso. Ozali Nzambe ya mopondi ye. Nzambe tolaleka libanda. Na bangoma na malili ye. Yesu yandola bato lelo yo. Yesu banguza maya miso ya bato bazolela Yesu. Papa Yesu na ngaye. Santa raba santa ya bakoro bo shinde raba santa. Obana libala papa ye. Shinde raba santa ya bakoro raba Zamba santa. kobelela Jésus ye. Zambi wani. Papa ye. Ah Zambe. Zambe na ngayo. Zambe. Orobo sakayaba. Zambe. Erebeseke. Zambe. Urobo sakayaba. Nazana papa. Oh Nzambe. Zambe. Okotikala Nzambe. Okotikala Nzambe. Twasakidila Nzambe wabu. Chinda rabasanta kora basaka ya. Oh ya bakoro bo santa ya ba. Manakoro bo santa ya bakora. Sende rabasanta ya. Oh yes. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Tolingio Yesu. You are Alpha and Life. Osa nyoso ya bomo ina We biso. love you. Tolingio Yesu. Oh my God. Merci. Matondo. Alors je vais vous poser la question. Boina kotuna bino motuna. Après couloir de la grâce, Sima ya couloir ya ngolu. bolingi tokenda wapi? Tokenda wapi? Triomphal. Beta maboko pona triomphal. Orobo santa yaba kondo robo shike yaba. Applaudissons l'Éternel des armées. Betela Nzambe maboko. Nous commençons notre enseignement de ce soir. Tobandi malakisi na biso apokwa na lelo. L'Éternel grand Dieu, nous te disons grandement merci pour ce moment merveilleux. L'homme a dansé, a chanté. Moto abini ayembi. Maintenant c'est ton temps. Siko ezangonga na yo. Tu veux parler à ton peuple. Olingio lobela libota na yo. Tu veux bénir ton peuple. Olingio pambola libota na Tu yo. veux guérir ceux qui sont malades. Olingio biki saba obasana bokono. Merci pour ce moment merveilleux. Matondo pona ngonga malamu oyo. Nous t'avons ainsi prié au nom de Jésus-Christ. Tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Les gens entendaient que je dise que nous anéantissons toute l'autorité démoniaque.
bato bane kozela ete naloba ete tozobebisa milimo nyonso ya mabe. Bien-aimé, laisse-moi te dire quelque chose. molinga mitika na biso eloko moko. Ta présence ici, bozalisi na yo awa c'est l'absence totale du diable. ezolongola bozalisi ya diabolo. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui croit qu'il a Dieu en lui? eza na moto azondima ete aza na nzambe kati Comme na tu ye. as Dieu, lokolo oza na nzambe Dieu est en toi. nzambe aza kati na Partout yo. là où tu vas fouler ta plate de pied, esika nyonso matambe na yo ce ekonya. sol mabele wana t'est donné epesameli yo au nom de Jésus-Christ. na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé, notre thème de ce soir, molingami mama likambo na biso pokwa na lelo. Dieu Sambe te connaît. ayebi yo. Dieu te connaît. Sambe ayebi yo. Il y a deux personnes qui sont à côté de toi. yebisa bato mibale baza pembeni na yo. Ne te traumatise plus. komitungisa lisusu te. Dieu Sambe te connaît. ayebi yo. Yebisa batomi bale pembeni so ke nzambe ayebi bino. S'il y a deux personnes près de toi que Dieu te connaît. Est-ce que tu peux dire ça ou tu vois que Dieu te connaît? yebisa moto apembeni no nzambe ayebi yo. Yebisa na charisme ke nzambe ayebi yo. Sambe ayebi yo. Yebisa esimba na loboko ke nzambe ayebi yo. ningisa yebise nzambe ayebi yo. Lokola nzambe ayebi ye moto akosimba ya zali te. loba moto moko akosimba vi na nga aza te. Personne ne touchera à ma vie. Loba moto akosimba vi na nga aza te. Personne ne touchera à ma vie. Applaudissons l'Éternel des armées. betela nzambe maboko. Obed, tu vas nous lire dans Éphésiens, chapitre 1er, du 4e au 5e verset. totelemi po tomemi ya liloba na nzambe. Je lis au nom du Seigneur Jésus. Amen. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui, nous ayant prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ selon le bon plaisir de sa volonté. Parole du Seigneur. Applaudissons l'Éternel des armées. betela nzambe maboko. Est-ce qu'il y a les amoureux de la parole de Dieu? bato balingaka liloba na nzambe basali awa. Nous pouvons nous rasseoir. toki kofanda. Bien-aimé, lorsque je méditais ces passages, molinga mitao na bandaki kobanza likolo makomi oyo. j'ai compris quelque chose. nasosoli eloko moko. Tel que tu es là, lolengo sawana. ton arrivée ici, boyei na yo awa. dans les plans merveilleux de Dieu, na mabongisi ya bolamu ya nzambe. c'était prévu ebongisamaki. qu'aujourd'hui dimanche, ete mokolo eyenga ya lelo. que tu puisses te retrouver avec nous ici. ete yo zala awa elongo na biso. Dans les plans de Dieu, na mabongisi ya nzambe. Dieu te connaissait. Samba ayebaki yo. Il savait ayebaki qu'aujourd'hui, ete lelo. il va élever son enfant akotelemisa mwana na ye. pour te rappeler mpona kozongisa na mabanzo na que yo. toi tu n'es pas n'importe qui, ete yo za moto pamba te. que toi tu es le fruit ete yo za mbuma. de son amour. oza mbuma ya bolingo ya nzambe. J'aime bien la Bible. nalinga mingi biblia. J'aime bien la Bible. nalinga mingi biblia. J'aime bien la Bible. nalingaka mingi biblia. J'aime bien la Bible. nalingaka mingi biblia. Bien-aimé, Dieu nous dit molingami nzambe ayebisi biso. en Jésus-Christ, kati na Yesu Kristo. en Jésus-Christ, kati na Yesu Kristo. nous sommes kozali. les choix kozali baponami. depuis uta l'éternité. éternité. Comme nous sommes les choix de Dieu, lolenge toza baponami na même si nous nzambe. sommes passés par des moments difficiles, atako tolekisi batango ya même nous pasi. sommes traversés par les combats, atako tozoleka na bitumba. mais le Dieu que nous prions, si nzambe oyo biso c'est un tokone. Dieu aza nzambe qui ne ment jamais. oyo akosaka Comme il te. t'avait choisi, lolenge aponaka yo. qu'il neige, ebule noka. qu'il pleuve, Kulebeta. tu es dans les pensées de Dieu. oza kati na Les mabongisi ya problèmes, Nzambe. hein, likambo tu n'es pas oza te. en dehors oza te libanda. de la volonté
de Dieu. ya mokano na Nzambe. Comme tu es dans la volonté de Dieu. Lokola eza kati na mokano na Même Nzambe. si aujourd'hui Atako lelo les combats bitumba peuvent s'élever. okoki kotelema. Même si aujourd'hui Atako lelo les maladies bokono peuvent t'attaquer. okoki kosimba Mais nzoto notre na yo. Dieu, Kasi Nzambe na biso il ne ment jamais. akosaka te. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui croit qu'il est dans la volonté de Dieu ici? eza na moto azondimeta aza kati na mokano ya Nzambe awa. Tu es dans la volonté de Dieu. oza kati na mokano ya Nzambe. Tu es dans la volonté de Dieu. oza kati na mokano ya Nzambe. Quelqu'un qui est dans la volonté de Dieu, oza kati na mokano ya devant Nzambe. les combats, liboso na bitumba devant les difficultés, liboso na mikakatano il ne craint pas. abangaka te. Sachant bien hein, oyebaka malamu c'est lui mozo oyo que je suis en lui. oyo naza kati na ye Il a été crucifié, abakama enterré. akunama Après 3 jours, nsima mikolo misatu ressuscité parmi les morts. aseko kati ya Cela baboyi veut dire, elikoloba même si j'avais un problème, makambo na nge kozweyano na nkombo na Yesu Kristo je te croyais applaudir ton Dieu. nabanza kolinga kobetela Je te Nzambe croyais maboko. pousser le cri de joie. nabanza kolinga kobeta Je te milolo croyais applaudir ton Dieu. kanisa kolinga kobeta maboko Parce que toi, tu n'es pas n'importe qui. ete yo sa moto pamba Tu es te. créé à l'image de Dieu. okelami na elilingi na Tu es dans Nzambe. le plan de Dieu. Oza na mabongisi na Toute personne Nzambe. qui est dans le plan de Dieu, Moto nyonso aza kati na il mabongisi n'y na a Nzambe. pas une personne sur la Oza terre na moto tia na mokili qui va la toucher. oyo akosimba bomoi Il n'y na a ye. personne Oza na moto te qui va oyo t'enterrer. akokunda yo Parce que Jésus-Christ Ke Yesu est Kristo le même aza lolenge moko hier, lobi eleki aujourd'hui Hello. et éternellement. seko na seko bakisa mololo na maboko. Je suis dans le plan de Dieu. naza kati na mabongisi ya Nzambe. Ma Bible me dit, Biblia nange bisinga ce n'était pas le choix de Kabundi Walesa. ezalaki koponama ya kabundi wa Ce n'est pas le choix de mon bondi. ezalaki shwa ya Mais c'était le choix ezalaki de shwa l'Éternel des armées. yawe na J'aimerais que tu applaudisses ingobeta parce maboko que ton Dieu, nzambe na yo il te connaît. ayebi Tu yo étais dans le plan de Dieu. ozalaki na mabongisi na ye. Je dors là où il y a des eaux. nazolala bisika mai ezotanga Je n'ai pas l'argent. nasangi mbongo Je manque de chemise. nasangi ata simisi Mais Dieu me connaît. kasi nzambe Il ayebi est venu me dire que ce soir, aye koyebisanga pokwa na lelo comme Paul lolenge moko na polo qui s'adresse aux Éphésiens, bana kolobela baefesien nous, biso les enfants de Dieu, na nzambe nous sommes le choix toza baponami de Dieu ya nzambe depuis uta la création ekelamu de ce monde. ya mokili oyo Tel que tu es là, lolenge osa tu n'es wana pas le choix d'un homme, oponami na mais moto toi tu es te le choix de Dieu kasi yo oponama depuis na la nzambe création de ce monde. uta kokelama ya mokili. Orobo Santa ya Bakondo Robo Shakaya. Amen. John peut te promettre, so nakoki kolaka yo il peut oublier. akoki mpe kobosana Un ministre peut te promettre, ministre mpe akoki olaka yo il peut oublier. abosani na ye Mais celui que je te prêche, kasi moto nazoteya yo ma Bible me dit, eza nange bisinga nous sommes tozali les choix tozali baponami de ya Dieu nzambe depuis la création de ce monde. uta kokelama ya Dieu te mokili oyo. connaît. nzambe ayebi yo Dieu te connaît. nzambe ayebi yo Il sait même que tu n'as pas à manger. ayebi ata osangi Mais à bilei partir d'aujourd'hui, kobanda ne lelo te traumatise plus, komitungisa puisque ton temps kote ntango na est yo arrivé. ekoki Ton temps ntango na yo est arrivé. ekoki Ton temps ntango na yo est arrivé. ekoki beta mololo ntango na yo ekoki. I love you, Jesus. nalingaka yo yesu Ouh. Le choix de Dieu, koponama nzambe le choix de Dieu shwa ya nzambe surprend. ekamwisaka Le choix de Dieu shwa ya nzambe étonne. ekamwisaka. Qui parle là-bas? nani azoloba kuna C'est John, eza john celui que nous avons connu à John Matonge, toyebaka na qui était cambiste. azalaka mbisa Mais dans le plan de Dieu, mabongisi ya j'étais nzambe le choix de l'Éternel. azalaki moponami na nzambe moponami moponami
Mon message de ce soir, sango na ngai ya pokwa je na lelo. m'adresse Nazolobela à vous tous bino nyonso qui êtes en train de boire. oyo bozomela, Vous tous bino nyonso qui partez dans des hôtels. oyo bozokende na bahotel. Il y a un temps qui arrive. eza na ntango ezoya, Dieu vous connaît. samba yebi bino, Dieu vous connaît. samba yebi bino. Moi aussi j'étais comme vous. Mpe nazalaki lolemo Mais na bino, aujourd'hui, kasi lelo mon temps est arrivé. ntango na ngai ekoki, Ton temps aussi ntango na yo mpe est arrivé. ekoki, Ton temps aussi ntango na yo mpe est arrivé. ekoki. Jésus-Christ n'a pas mené l'évangile de condamnation. Yesu Kristo ayaki na sango malamu ya Si kopesa aujourd'hui, etumbu te. Soki lelo Nous sommes en train de condamner les gens. ozopesa bato etumbu, Si soki aujourd'hui, lelo nous les pasteurs, biso nous bakengeli condamnons les païens, ozokondane bapagane, mais nous étions aussi des païens. biso mpe tozalaki Je bapagane, te rassure, tozosukisa yo Matongué, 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 ton temps batonge est ntango na yo arrivé. ekoki. Ton temps est arrivé. Matonge ntango na yo ekoki, Ton temps est arrivé. ntango na yo ekoki. Bien-aimé, Molingami celui qui est encore de l'autre côté, moto asana na ngambo mosusu il ne pille pas. azolumba solo mabe te, C'est ton frère. aza ndeko na yo, Aimez-le. linga ye, Aimez-le. linga ye. Puisque il y a un homme eza na moto qui moko avait quitté le oyo trône. atikaki ngwende, Il était venu sur la terre. ayaki na mokili, Il a accepté d'être andimaki crucifié. kobakama. Aujourd'hui, Lelo yo on t'appelle chrétien. abenge yo mokristo, Aujourd'hui, Lelo yo on t'appelle un frère. abenge yo ndeko, Lui aussi, ye mpe aujourd'hui, lelo on l'appellera bakobenga ye notre bien-aimé. molingami na biso. Dans le plan de Dieu, Na mabongisi ya Nzambe avant que je sois né, yango ete nabotama, j'étais dans le plan merveilleux de Dieu. nazalaki na mabongisi ya bolamu ya Nzambe. Qu'est-ce que l'homme peut te donner? Moto akoki opesa nini? Ton oncle peut te promettre. Moto akoki olaka yo, Ta tante qui est au Canada, na mwasi akoki olaka il yo, peut te promettre. akoki kolaka yo, Mais celui que je te prêche, kasi moto na oteya lui yo ne ment jamais. akosaka te. Comme toi, tu es son choix. Aujourd'hui, Lelo aujourd'hui, lelo aujourd'hui, lelo ta vie change. bomoi nde ebongwani. Dieu me connaît. Nzambe ayebi nga, Dis à une personne que Dieu me connaît. Dieu me connaît. Dis à une personne que Dieu me connaît. Yebisa moto moko ete Nzambe ayebi yo, Yebisa ke nzambe ayebi ngai. Nzambe ayebi nga, Yebisa moto ke nzambe ayebi ngai. Nzambe ayebi nga. Qui va te condamner? Nani akokondane yo? Qui va te Nani condamner? akokondane Ma yo? Bible me dit Nana ngebisi nga dans Romains na Romain, chapitre 8 Romain chapitre 8, verset 1er. wana na verset 1er. Ma Bible me dit Ngebisi nga il n'y a aucune, eza lisusu ata na moko il n'y a te. aucune, Eza lisusu te. il n'y a aucune. Eza ne lisusu te. Je dis bien aucune. Eza te. Si on dit aucune, Sobo bi okini. ça dit il n'y a même pas deux. Likolo batami bale Il n'y a même pas une condamnation. Moko eza Comme te. tu es en Christ, Likolo za kati ya Kristo. personne Moko te. ne pourra te condamner parce que tu es le choix de Dieu. Wewe oza moto aponama na Nzambe. Allez, pique mikono uko le choix de Dieu. Beta maboko oza moto aponama na Nzambe. Ma Bible me dit, c'est lui que je vous prêche. Biblia bisinga moto na oteya bino. En lui, Kati na ye. il n'y a pas l'ombre de variation. Ate lilingi ya mbongwana ezali te. C'est-à-dire que quand il dit quelque chose, Koloba soki alobi liloba il ne peut pas se repentir. akoki kobalola maloba na ye. Est-ce qu'il y a un choix de Dieu ici? Eza na moto moko aponama na Nzambe awa. Est-ce qu'il y a un choix de Dieu ici? Eza na moto aponama na Nzambe awa. Hey. Oh ben, tu vas nous lire Marc chapitre 16 verset 16 en descendant. Applaudissons l'Éternel des armes. Marc chapitre 16, le 16e verset, je lis au nom du Seigneur Jésus. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé.
Mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons. Ils parleront de nouvelles langues. Ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Est-ce que vous avez des qui sont comme ma cité? Loba Zamolongi. Je suis vainqueur. Loba Zamolongi. Je suis vainqueur. Oh! Bien-aimé, Olingami, vous savez, il y a certains passages dans la Bible. Lorsque nous lisons, nous nous révoltons. Nous nous révoltons. Pourquoi nous devons vivre la misère? Pourquoi nous devons donner l'opportunité aux sorciers? Je vous déclare à partir d'aujourd'hui, il n'y a personne qui touchera à votre vie. Ma Bible me dit, à toute personne, on n'a pas déterminé la catégorie. Que tu sois riche, que tu sois pauvre, que tu sois né d'une famille pauvre. Mais comme tu as cru en cet homme, à partir d'aujourd'hui, tu es devenu indépendant. Qu'est-ce que ta tante peut te faire? Il y a certaines personnes qui sont devenues des esclaves parce que mon oncle est sorcier. La sorcellerie, c'est quoi? Notre Dieu est au-dessus de la sorcellerie. Voici le miracle. Voici le miracle qui accompagneront ceux qui recrient à mon nom. Ils poseront les mains aux malades. C'est-à-dire que la maladie n'a plus le pouvoir sur ta vie, sur tes enfants. Voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Ils chasseront les mauvais esprits. Les mauvais esprits, c'est quoi? Je l'ai déclaré hier ici. Il n'y a pas un sorcier au Congo. Il n'y a même pas un sorcier au monde qui a le pouvoir de toucher ma vie. Puisque Jésus-Christ est devenu petit, il est maintenant à moi. Moi, je l'ai avalé. Il habite en moi. Comme il est en moi, personne ne touchera à ma vie. Ce n'est pas moi, c'est la Bible qui dit. La Bible nous dit, lui-même a déclaré, cette fois-ci, je n'habiterai pas dans des maisons construites par des maîtres d'hommes. Je vais habiter là où moi-même j'ai construit. Tel que tu es là, le Saint-Esprit, ce n'est pas une puissance, mais c'est Dieu. Hey, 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 hey.
Na kombo na ils nga. chasseront les mauvais esprits. Bakobenga na milimo À mon mabe. nom, Na kombo na nga. ils chasseront les mauvais esprits. Bakobenga na milimo mabe. Na minute oyo. Ozo sala déclaration. Tout de suite là, tu fais des déclarations. Ozo lo ba milimo wensuta mabe alibota na ngai. Tu es en train de dire tous les mauvais esprits de ma famille. Ezoti ka fi na ngai na kombo. Sala déclaration pas sozali. Sala déclaration. Fais des déclarations. Milimo nyonso ya mabe ya famille na ngai. Ezotika nga na kombo na Yesu. Milimo mabe nyonso ya famille na ngai. Ezolongwa na fi na nga na kombo na Yesu. Milimo mabe nyonso ya Sala famille na ngai. déclaration place ozali. Ezotika ngai. Milimo nyonso ya mabe ya kosanga kosambela ya famille na ngai. Ezotika ngai. Ezotika ngai. Au nom de Jésus. la Bible nous dit, Il est bisi biso. même s'ils boivent Ata soki bameli quelques breuvages mortels, bangenge ya mabe cela yango ne leur fera point du mal. ekosala bango mabe te. Ata batie mbasu, ata balesi biloko na poison, Te donne les ekosala yo eloko. te. Au nom de Jésus. ce sont les avantages que Dieu te donne. Eza bambano nzambe opesa yo. Ce sont les avantages que Dieu te donne. Eza ba avantage nzambe opesa yo. Ce sont les avantages que Dieu te donne. Eza ba avantage nzambe opesa yo. Nous qui vous parlons ici, Biso tolobela bino. combien de fois Boni na bambala. on a voulu nous tuer Balinga koboma biso. sur les plans spirituels? Ndenge molimo. Ils ont tenté à mettre reprise. Bameka na bambala. Ils ne sont pas parvenus Kokate. parce que je suis dans le plan de Dieu. Naza kati na mabongisi ya nzambe. À partir d'aujourd'hui, Kobanda lelo. à partir d'aujourd'hui, Kobanda lelo. comme toi tu ne le savais pas, Lokola yo yeba il n'y a kango te. personne Eza na moto te. sur la Na terre, mokili mobimba. il n'y a personne Eza na moto au te. ciel, Na lola. sous la terre Eza na qui mabele. touchera ta vie Oyo akosimba parce mambo na yo que te. tu es dans le plan de Dieu. Oza kati na mabongisi ya nzambe. La Bible nous dit, Biblia ebisa biso. ils peuvent marcher sur les scorpions, Bakoki kotambola likolo ya bascorpion. mais ils ne seront pas mordus. Kasi bakoswama te. Bien-aimé, Olingami. toute personne Moto nyonso. qui a Jésus-Christ en lui, Oyo aza na Yesu kati na les ye. mauvais enseignements Baenseignement ya mabe. n'affectera pas sa vie. Yango esimba bomoi na ye te. Ça n'affectera pas ta vie, Ekoaffecte bomoi na yo te. puisque tu es Senguku Dilibende. Po ete oza pine ya train. Personne Moto te. ne va te mordre. Akoswa yo. À partir d'aujourd'hui, Kobanda lelo. marche tête haute. Tambola moto likolo. Je ne suis pas venu faire des slogans ici. Na ye te koloba kama loba pamba te. Je vous ai amené l'évangile. Na meme wino sango malamu. Et c'est la bonne nouvelle. Pesa sango malamu. C'est pour toi. Eza pona yo. C'est pour tes enfants. Eza pona bana C'est pour na ta yo. famille. Eza pona À libota na yo. partir d'aujourd'hui, Kobanda lelo. toute personne Moto nyonso. qui blague avec ta vie, Kobanda kosaka na yo. aujourd'hui, Kobanda à lelo. vous, Yeah. Seigneur, je t'aime. Kolona lingi yo. Si on a blagué avec ma famille longtemps, Soki basaka libota na nga tango eleka. parce que je n'étais pas en toi, Po ete nazaki kati na yo te. parce que tu n'étais pas aussi à Po moi. ete yo po ozalaki kati na nga te. Nous disons notre rencontre avec Jésus-Christ, Tokoloba ete bokutani na biso na Yesu c'est ce Kristo. que nous appelons Nde yango tobenga partnership. partnership. Ça veut dire partenariat. Elingi koloba Toi, tu partenariat. es en Jésus-Christ. Yo oza kati na Yesu. Jésus aussi est en toi. Yesu pa kati na yo. Vous cheminez ensemble. Ozotambola Ceux qui m'ont alingué Simba yo, Quelqu'un veut te toucher. asimba liboso Yesu. touche d'abord Ceux qui m'ont Jésus. asimbi Yesu, Quelqu'un touche ndeko à Jésus. Simba yo. Et de là, il Est-ce que pourra vous te dites toucher. que mon Simba lisusu te? Tu crois que personne ne pourra toucher à ta vie? I love you, my Lord. Nalingaka yo nzambe na ngai. God.
qui pouvait croire à John ici Nani à akoke Matonge. kondimela John awa na Matonge. J'étais ici à Matonge. Nazalaki awa na Matonge. Il y a beaucoup de gens qui me connaissent ici. Eza na bato ebele bayebi nga. Oui, Iyo. ça c'était le passé. Wana eza lobi eleka. Aujourd'hui, Lelo. je suis en Christ. Naza kati na Kristo. J'ai une nouvelle identité. Naza na identité ya sika. J'ai une nouvelle identité. Nazwi kombo ya sika. Je vais vous dire quelque chose. Nakoyebisa bino eloko moko. Dans la Bible, Kati na Biblia. avant que David Yambo ete Dawidi soit élevé, atombwama. il n'y avait pas mention. Omasi yo ezalaki te. Avant que David Yambo ete Dawidi soit élevé, atombwama. il n'y avait pas mention. Komba ya Sion ezalaki te. Avant que John Yambo ete John soit né, abotama il n'y avait pas ezalaki te. Matonge Matonge Pona Yesu. mpona Yesu ezalaki Comme te. je suis né, Kasi lokola na comme je suis en Christ, lokola naza kati à na partir Kristo. d'aujourd'hui, Kobanda lelo Matonge Matonge Pona. Yesu Qui va blaguer avec ta vie? nani akosaka na bomoi na Il y a yo. des avantages Eza na baavantage que Dieu nous a donnés. Nzambe apesi biso. Il n'y a aucun sorcier, Eza na ndoki moko il n'y a te. pas un marabout Eza na nganga kisi qui moko va te. blaguer avec ta vie. Oyo akosaka na bomoi na yo. Basaka na bino kala. On a blagué avec toi longtemps. Mais aujourd'hui, Kasi lelo c'est la fin de toutes choses. suka makambo nyonso. Tiens le boko likolo. Yango yo Loba nzambe. Sambe À partir ya lelo, à partir ya lelo moto mon côté, moto moko te, ndoki mon côté, doki moko te, marabout mon côté, marabu moko te, akosaka na vie na ngai. akosakana na vi na ngai Est-ce que na kombo ya John, te na kombo ya Kabundi Walesa, te na kombo ya nani ye? ya Yesu. Beta maboko pona Yesu Kristo. Beta maboko pona Yesu Kristo. Betela Yesu maboko na milolo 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 milolo. Trop c'est trop. Trop c'est trop. On a blagué avec notre famille. Basakani na libota na Mais miso. aujourd'hui, Kasi lelo j'arrête nazosukisa l'esprit de la pauvreté, molimo ya bobola. l'esprit de l'échec, Nazosukisa molimo ya l'esprit de kokatema. célibat, Molimo ya kozanga l'esprit de kobala. manquement. Molimo ya kosa. Allez, quitte ma vie Longwa na bomoi na nga. au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Kristo. Ma Bible me dit dans Hébreux 4 Biblia nange bisinga na Hébreux 4. que cette parole Ete liloboyo. est très puissante. Eza na nguya mingi. Cette parole Liloboyo. est très Eza efficace. na mpifo penza. Cette parole Liloboyo. est capable Eza na makoki. de séparer Ya kokabola. les jointures. Loko ekangama. Si tu étais lié Soki okangama par l'esprit de la pauvreté, molimo ya bobola. aujourd'hui, Lelo. séparation, Bokabwani, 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 bokabwani. Nous ne prêchons pas un Dieu pauvre. Tozoteya nzambe ababola te. Ma Bible me dit, Biblia nange bisinga. il s'est fait pauvre Amisalaki mobola. pour nous enrichir. Mpona kokomisa biso bazwi. Mais pourquoi tu dois continuer à vivre dans la pauvreté? Mpona nini okoba kobika na bobola. La pauvreté, Bobola. c'est un démon. Eza demonia. La pauvreté, c'est un démon. À partir d'aujourd'hui, toi démon Yo demonia. de la pauvreté, Ya bobola. quitte notre vie. Longwa na bomoi na biso. Oui, Iyo. cette parole Liloboyo. est efficace. Eza na nguya mingi. Elle est capable Eza na makoki. de nous séparer Kokabola biso. avec l'impudicité. Kindumba. L'impudicité Ndumba. est partie. Ekei. L'ivresse Milangwa. est partie. Ekei. L'échec Kokakema. est parti. Ekei. La pauvreté aussi Bobola pe. est partie. Ekei. Au nom de Jésus. Betela nzambe maboko na milolo. Sama Golo
Bien-aimé, Jésus-Christ t'aime beaucoup. Jésus-Christ alingi yo mingi. Jésus t'aime. Yesu alingi yo. Il a quitté son trône. Atiki ngwende na ye. Lui qui a créé toutes les choses. Ye oyo akela biloko nyonso. Il accepte d'être humilié. Anzima koyoka soni. Il accepte l'humiliation. Anzima soni. On a craché sur lui. Babwakeli esoi. C'était pour toi. Ezaki pona yo. C'était pour toi. Ezaki nde pona yo. C'était pour toi. Ezaki pona yo. Zambe. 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 Nous qui vous parlons ici. Sotolobela bino awa. Si ce n'était pas Jésus-Christ, Soki Yesu te. qui pouvait compter sur moi? Nana koke ko konte likona biso. Eh bien, mais je te dis, Olingami na so ebisa yo. la chose que tu as de la part de Dieu, Eloko yambi ko uta na Nzambe. les gens ne vont pas t'aimer. Bato bakolinga yo te. Même si le combat se met, Atako bitumbe ye. bien-aimé, Olingami. ne crains point. Kobanga te. Ne crains point. Kobanga te. Parce que celui qui est en toi Te oya sakati est na plus yo. fort Asa makasi que celui qui est dans le monde. koleka oya sana mokili. Je me pose beaucoup de questions. Na mituna ka mituna ebele. Des fois, Bambala mosusu. je me demande, Seigneur, Na mituna ka nkolo. qu'est-ce que je n'ai pas fait pour les hommes? Eloni na sala pona bato te. Oh my God. Mais pourquoi ces gens ne m'aiment pas? Kasi pona nini bato balingi Mais nga te. depuis que j'avais découvert, Kasi uta tango na sosolaki. ils me combattent. Ete babundisa. Parce que Jésus-Christ Ete Yesu est Kristo. à moi. Azakati na nga. Laissez les gens te Sika combattre. bato babundisa yo. Ce ne sont pas ces gens Eza bato wana qui te. vont t'élever. Te bakotombola Mais c'est yo. Jésus-Christ qui va t'élever. Kasi Yesu ndako tombola yo. Tika ngai na yemba Yesu za malamu. Tika
tika ngai na yemba Yesu oza malamu tika ngai na ganga mwanza nkongolo yoza malamu tika ngai na tatola mosali bikamwa yoza malamu tika ngai na yemba mopesi na nyonso yoza malamu tika ngai na yemba mopesi na kimia yoza malamu tika ngai na yemba zamba moponji yoza malamu tika ngai na yemba zamba moponji yoza malamu ebimaki neti obosaninga zoko yeba kinga ebimaki neti obosaninga zoko yeba kinga ebimaki neti opimela kinga zoko pesa kinga ebimaki neti opesinga mokongo zoko yeba kinga ebimaki neti obosani lisolo nanga zoko yeba kinga yango ngai na yembye zamba mopondi yoza malamu yango ngai na gange mosali abikamwa yoza malamu yango ngai na yembye mopesi na nyonso yoza tikanga na yemba. Est-ce que tu peux faire comme ça? Na yemba fais comme ça, saluons Jésus-Christ. Na yemba Yahweh tikanga na ganga Yesu mopesi na kinaza malamu ebimaki neti obosaninga zoko yeba kinga ebimaki neti obosaninga zoko yeba kinga ebimaki neti opesinga mokongo zoko yeba kinga ebimaki neti obosaninga Lazalo zoko sekwisa kinga nazomona moto moko na oshe kotia loboko likolo Yesu ayebi yo place ozali Yesu azomona yo ebimaki neti opemelinga zoko pesa kinga ebimaki neti opesinga mokongo zoko ye tikanga na yemba Yesu tikanga na yemba tikanga na yemba Yesu yawoza malamu Yesu tikanga na ganga mwanza nkongolo woza malamu Yesu tikanga na yemba Yesu mopesi na kimia woza malamu Yesu tikanga na yemba Yesu zamba mopondi yoza malamu olatisi ya vina nga yoza malamu tikanga na yemba Yesu tikanga na yemba Yesu bola mosaleli vina nga Yawe nakoki jamais kobosana yango Marabasata ya bakora Yesu nakoki jamais ngai oyo kobosana yango olokotaki Rosata ya bakora Yesu nakoki jamais kobosana yango Yesu olokotaki Merabasata ya bakora jamais nakoki kobosana yango Yesu sikolinga pesinga valeur lelo nakomi mpe na valeur na miso ya bato nazomona Yesu kosala makambo minene na moko ya lelo Yesu azoyamba moto moko oh my God olamu etikinga na nzembo olamu etikinga na nzembo olamu etikinga tikanga na yemba Yesu sambo sambo
na bakisa lisusu molokoti ya batu yoza malamu tikanga yeyo naloba lisusu motomboli ya bana na yoza malamu tikanga yeyo na bakisa lisusu pikama osali etikinga na nzembo J'ai victoire Licolo. Pendant qu'on tient victoire. Zambé. Le Dieu de mon père, Kaboudi Walesa. Jésus-Christ de Nazareth. Oh Yesu. Yolo kota kabata basangatina. Opesi valeur. Napoko elelo Yesu. Tikangai na loba lisusu Zamba mopondi olembaka te Ebimaki neti obosaninga Soko yebakinga Ebimaki neti obosaninga Soko yebakinga Ebimaki neti opesinga mokongo Soko yebakinga Ebimaki neti obosani Ozanzambe na matongo zanzambe tikanga na yembe Yesu tikanga na yembe Yesu obateli malamu yoza malamu Yesu tikanga na yembe ngayo osali na kima yoza malamu Yesu tikanga na yembe Yesu Rosata ya bakora Erabasaka ya bakondo robosana Yesu yoza malamu Tikanga na bakisa lisusu Mopesi na kimia yoza malamu Tikanga na nazosenga na yokota na titi de prière Zala concentré avant aussi sa prédication Et l'autre comment se les canafina yo Tikanga na bakisa lisusu Bolamu na yo etikinga biyemba Kanga misolo zala concentré Zala la méditation Il y a quelque chose que Dieu est en train de faire maintenant Ebele ya bato bobola nzambe na ngaye Opona kanga na salela yo Yesu Zamba jo na sikolinga lelo yo Apesinga motuya na miso bato Yango etikinga na nzembo Yango etikinga na nzembo Zambo ya latisi vinanga Tikanga na lobosa malamwe Côté de titi de méditation Tikana yembo za malamwe Bolamwe tikinga ina nzembo Robosanda ya bakorobo Oh yes my Lord God You are so good for us Bolamwe tikinga na nzembo Oye suka kate sila kate soba na suka te Bolamwe tikinga Jésus Yesu Oye longwa kanga te na monoko Bandeko pesa bato mafungola Yesu Bandeko pesa bango bomoi Bandeko pambola bato papa Tikanga na yembe Yesu tikanga na yembe Yesu Opesi na nyoso zama na Yesu tikanga na yembe Ozanza Ozanza na matonge Ozanzambe na Congo Ozanzambe na Kinshasa Ozanzambe Yesu tikanga na yembe Yesu Obali kitoko zamalawe Yesu tikanga na yembe lisusu Urobosanda yaba korobosaka yaba Nazomona Yesu azosala Nazomona Yesu azokita Azokomikisa moto Azokokangola bato Soko pesa kinga Ebimaki neti opesinga mokongo Soko yeba kinga
ebimaki neti obosani lisolo nanga soko yebakinga ebimaki neti obwakisaki nga Korobosondo robosaka ya bakoraba korobosanta ya bakorobosondo yobo rekelebesinde yaba toza malamwe yango ngai nayembye Samba mopondi yoza malamwe yango ngai nayembye Ozansa Samba la merche yoza malamwe yango ngai nagange Samba kabudwalesa toza malamwe Ozansa yango ngai nayembye Seigneur, merci pour ta présence. yoza malamwe yango ngai nayembye mosali ya molue yoza malamwe yango ngai nayembye mwakitisi na lola yoza malamwe yango ngai nagange mopangola mabota yoza malamwe yango ngai nayembye Ozansambe yoza malamwe Ozansambe nayembye samba koyemba yoza malamwe yango ngai nayembye mopesi na nyonso yoza malamwe yango ngai nagange samba mobondi yo tikanga nayemba yesu tikanga nayembe yesu tikanga nayemba yesu Orobosondo yobo korobosaka yaba yesu tikanga nayemba yesu samba mobondi yoza malamwe yesu tikanga naganga yesu nayemba yesu olomu tikanga nayemba yesu nayemba yesu oza malamu olomu etikinga na nzembo olomu etikinga na Na nzembo poko ya lelo olomu etikinga na nzembo Bobola na yo ekei Mikakatano ekei Bokono ekei Kozanga ekei Na kombo na Yesu Kristo Au nom de Jésus-Christ. olomu etikinga na nzembo onakoki koyemba ezangi suka yesu na nga olomu etikinga biyembayemba lokola baanje baza koloba mosantu esilaka te olomu etikinga na nzembo lokola basantu bazoyemba kuna na lola yesu olomu etikinga na nzembo lokola baanje baza koloba mosantu balembaka te olomu etikinga na nzembo oyo esilaka te na monoko na nga Écoute olomu etikinga na nzembo Telema likolo place ozali olomu etikinga na Nous nzembo voulons maintenant libérer la puissance de Dieu Ozosimba ma place ozali na poko ya lelo Tu seras touché là où tu es. Nyonso tu ekangama na bomo na yo Tout ce qui était fermé dans ta vie, Na poko ya lelo ce soir, ezokanga bisaka ezokanga bisaka na yango plie leurs bagages. Seigneur bato bayekola John te Seigneur, ces gens ne sont pas venus voir John. bayekotala mopondi te Ils ne sont pas venus voir mon pony. me bayeba kuta na yo Yesu Mais ils sont venus te rencontrer, Jésus. Jésus eza na moto te Jésus, il n'y a personne okuta na yo qui t'a rencontré azonga ndenge yaka et resté la même personne. sendera basata ya bakora basata ozotia maboko na mibale likolo Tu lèves tes deux mains. ozotia maboko na mibale likolo Tu lèves tes deux mains. ozoyoka moto ezokita Tu vas sentir le feu descendre. attention robosata ya bakora basanda attention Seigneur oza nzambe ya bikamwa
Le Dieu de mon père Kabundi Walesa. Nzambe ya tata nanga kabundi walesa. Jésus-Christ de Nazareth. Yesu Kristo ya Nazareth. Soki nazosala makambo pona lolendo. Si je fais cette chose à cause de l'orgueil, Yahweh eloko moko esalema te. Seigneur, rien ne va se passer. Mais soki eza pona lokumu na yo. Mais si c'est pour ton honneur, Yahweh tous les moto ekati na sikoyo. laisse que toute personne venue en ce lieu, Oza malade. que celui qui est malade, Azozwa guérison na pokwa lelo. ait la guérison au nom de Jésus. Jésus. Sois concentré là où tu es. Sala concentré bisiko sali. Il y a des choses Et ça n'a makambo. qui commencent à se faire. Oye bandiko salema. Orobo sataya. Il y a des choses Et ça n'a makambo. qui se font maintenant. Oye so salema. Attention! Keba. Soyez concentrés. Sala concentré. Soyez concentrés. Sala concentré.
yoka nazomona bato bakokangwama lelo oyo lelo oyo amu opia molimo nyonso ya mabe oyo etungisa vina lelo ezosila. Amen. zala concentré kozala distraite tia maboko na likolo Yango yo. ozoloba jésus nga oyo oyo esimba bomoi na bino kaka na pokwa lelo oyo ezokende nyonso na kombo na Yesu Kristo. Yes. ezodépendre na détermination na yo Yes. ntango ozoloba jésus nga oyo soki oza na kondima yesu azokutana na yo. Amen. tobandi koloba jésus nga oyo Jésus, Jésus, Jésus. Erabosakayaba. Erabosakayaba. ale totie moto banda kokanga moto moto ezokita ezokita moto ezokita moto ezokita banda kokanga moto ezokita moto ezokita moto ezokita kanga moto Orobo sondo robo sakaya bakoraba. Tokei, tokei. Robo sondo robo sakayaba. Yonani tokei. Yokoko na ye.
nabota mama bango. Wabota mama na bango. Ofandi wa. Nakufa deja. Okufa deja. Kombo na yo nani? Maboso. Maboso. Oche molimo nini? Nache molimo kota kindumba kaka bosaka kindumba. Ibali balanga bosaka na e. Molimo ya kindumba. Tikele espiwana. Otikele via kindumba. Molimo ya kindumba. Kuza pete mayele na klasi. Ah, usape mayele na klasi te. Ah. Maboso. Okufa na mboka nini? Nakufa na Kisangani. Na Kisangani. Opese molimo ya kindumba. Otikele molimo ya kindumba. Na mosusu nini? Nini? Ndenge mama na zalaka. Mama na zaki ndenge nini? Azaka nini? Mama tanga te mo pa otanga te pa otaka beto doka mama ba. Bande ko na ngai. Boso mon héritage koko na ma boso akufa. Atikele ka molimo ya kindumba. Ozo yeba tozo sala kindumba. Menzoka koko ne ya mwasi ma boso. Akufa na Kisangani. Atikele molimo ya kindumba. Yope zakati ne sikoyo. Ozo kopanda ozo sala kindumba. Ozo yeba tina te. Eza koko no mo tasala bongo. A partir ya lelo. Loba kindumba abuo. Lelo yo molimo ya kindumba na ya masanga ya matonge. Tozo détruire yango na kombo na Yesu Kristo. Est-ce que moto ni mato détruire yango? Ah my God, my God, my God. Loba molimo ya kindumba ya matonge to tumbio. Jesus! Jesus! Molimo ya masanga to tumbio. Oh no de. Oyo nani? Elle sera guérie! Elle sera guérie! Elle sera guérie! Ocha nini? Abela mutu! Mutu! Ocha nini? Malade ya mutu! Maladi ya mutu. Maladi nini? Abela mutu pasi! Asa nini? Loba nakangwamie. Nakangwamie. Azana nini? Azaki na nini? Azaki na mbasu. Nakisa likolo yango. Pesa mikono kiawa. Obande koyoka nini? Semeno mobimba na mandai koyoka likolo ezosala nga pasi. Pe naza koyoka lokola eloko moko na kati lokola ezotambola nga lokola nyoka boye tina motema. Motema ezosala nga pasi makasi. Lobi nayaki awa nakei etumoli nde lisusu nalalaki bien te. Basambelaki mpo na ngai mpe nazali kaka na kondima. Nde nazwaki mwa kimia moke nalobi ke ngai nazokende lelo na kampagne oyo nazonga liso ata na douleur ata nayoki na motema nyonso esili na makolo ata pasi moko te nazo. Est-ce que beta maboko pona Yesu Kristo kende kona biso biki na maladi ya mbasu? Est-ce que ko sala mouvement ya makolo na yo? Sauter, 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 sauter. Beta maboko milolo. Poussons les cris de joie. Au nom de Jésus-Christ. Anyone? Mama bozo mona o akepa marabu na mwana longola zem. Marabu azui avocat apesi. Marabu sikoyo azui kobota ya bana na ye nyonso. Marabu pe koti na nzoto na ye. Ndenge azawa zo tambola na molimo ya mabe oya marabu. Yo moto kende pa na banganga. Yo moto kende ko consulter ma mandona. A partir de là ko kende lisusu te. Au nom de Tchalaboko Nikolo. Le Banzambe.
ata mama na ngai, ata mama na ngai, ata koko na ngai, ata koko na ngai, akotaka banganga, akotaka banganga, etali ngai te, etali ngai te, ngai naza sauvé, ngai naza sauvé, na makila na Yesu Kristo, na makila na Yesu Kristo, na ekulusu, au nom de Jésus. Merci. Siko tozo benga bato nyonso tu. Walinga sala marche na Yesu. Bimanoki. Vina o Yesu ozo en charge na minute. Beta maboko pona Yesu Kristo. Merci ma fille, que mon Dieu te bénisse. Kobikisa kotombola yako kangola kobikisa yako tombola yako kwe Beta maboko place aux ali. azosale azokangola azobikisa azotombola malamu Yesu. Yesu aboyaka moto te. Yesu aboyaka moto te. Oh Yesu. Nzambe na ngai. Oza nzambe ya miracle. azokangola azobikisa Ya lelo yo eza ya suka. ya lelo napesi motima na ngai epa na yo Oyebe koyi kosambela mekuta na Yesu te. ya lelo Ozope engagement te. Mais lelo yo zwi mokano. Olobi bomona nga na kabi yango mpo na Yesu Kristo. Oza nzambe. Oza nzambe. azokangola Oza nzambe. ya lelo azopesa Merci. Sikoyo. Yoka. Maman zala concentré bisiko zale. Est-ce que tous les sengo pona bande kona biso? Oko beta maboko place ozali pona bande kona biso. Bibelobi à la fête au ciel. Lorsque 10 000 personnes vont se convertir, et attends mon tomo va se convertir, il y a la fête au ciel. Merci Seigneur. Naebi ke bosa ebele. Ba emusu ba sakana courage te. Tozo pesa bino adresse église, tozo na lokola ma 30. Na matonge. Bino batonyo surtout bosi mokano a partir de loko sa elanzambe. A partir ya lelo vi na bino bo konte lisusu na moto na mokili te. Vi na bino ekomi na maboko ya Yesu Kristo. Soki Yesu asimbi mutu, nani akosimba susu mutu? Eske mutu azali? Azate. Yango tokangi miso place bozali. Tozobondela mpo na bino. Après, yo pe moto za partout. Ceux qui posent la maladie. Oko simba place malade ezotungisa yo. Maintenant bato bazawa. Bozola nanga na sima. Makam nazoloba. Bozola nangai. Boloba Yesu. Toloba makasi Yesu. Nazui mokano. A partir ya lelo. Nakotika yo lisusu te. Nakotika yo lisusu te. Yo komi papa na ngai.
Yo komi papa na ngai. Yoza mama na ngai. Yoza mama na ngai. Nyonso ya ngai. Nyonso ya ngai. Natiki na maboko na yo. Natiki na maboko na yo. Beta maboko pona Yesu Kristo. Sikoyo kanga miso nazobondela pona yo. Mosatu na Israel. Eloko nini ya koleka ya motuya. Koleka moma oyo nzambe. Namoni mokanalo koloba te ke fete za na lola soki moto akangwa mina milimo te. Namoni mokanda koloba te ke fete za na lola soki moto abikisami na bokono te. Me mokande lobi fete za na lola tango moto abongoli motema na ye. Yango Seigneur de gloire, topesi yo matondo, topesi yo lokumu na nyonso sali. Polobi ete mota koi koye pana yote soki papa na yo bengi yote. Papa zo lokumu po ete pana yo délivrance ezali, e pana yo guérison ezali, e pana yo bobola ezokenda na lakima no yo na maboko na yo. Tika ete bazwa protection divine au nom de Sambe na lola apambola bino. Nazobondela sikopo na bato baza na bokono. Simba maladi na place ozali. Atoza na herni simba. Seigneur, oza nzambe ya alias. Nzambe na ekotalisa bato na pokwa lelo. Eza nzambe na kuta na ye. Seigneur, na pokwa ya lelo naza reconnaissant epa ya nzambe wana. Le Dieu d'Israël, Jésus-Christ de Nazareth. Tout le monde na minute oyo korobosata ya makara masanka. Tout le monde na minute oyo oza na bokono ya sida, oyo oza na problème nyonso tu. Azo simba yo na minute oyo. Simba place ozobela. Simba place ozobela. Ozozwa guérison. Ozozwa guérison. Jésus, au nom de Jésus, tu as la maladie. Quitte vite le corps des enfants de Dieu. Allez, libère vite. Korobosata yabakora basanta. Ekerabasanda yabapora basanka yaba. Kerabasanta yabakoro bosondo yaba. Allez! Guérison miracle! Guérison miracle! Guérison miracle! Orobo santa yaba kora basanda yaba. Miracle zosalema na minute. Toi, tu libères vite ce corps. Ozokenda, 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 ozokenda. Orobo santa yaba kora basanda. Au nom de Jésus-Christ.
Jésus-Christ. Guérison miracle. Tokea appendicite, hémorroïde, hernie. Seigneur, merci pour la guérison. Seigneur, merci pour le miracle. Yo moto tumisa makana maladie ya makolo. Na ministre yo, ozozo guérison miracle. Orobosondo ya bakora basaka. Je suis perdu sans toi. Et moi, et moi, je t'ai besoin de toi. Oh, et moi, je suis perdu sans toi. Apesi maladie ya motema bake l'hôpital atambola kataki makambangu te na minute oyo Nzambe na biso abikisi ye. Beta maboko mpona Yesu Kristo. Ofai na Dibaya numéro combien? Loba makasi afani na Dibaya numéro 24 awa na Matonge. Bato baza na tembe oke na Dibaya numéro 24 awa na Matonge okomona ye. Abandai kobela maladie ya motema motaloka kie eza camarade na ye mwana ya classe asengaka ebiki oyo nyonso to amvutaka bana na yo libota na yo a partir ya lelo abu azaki na maladie ya hernie na appendicite yale euti na poto na États-Unis ayaki kaka mpona croisade oyo ya mwasi ayaki kotala ye kwa ayaki akozwa ta mosu mwa chemise ndenge oyebi kaka me amemi na nzela ya Nzambe na minito hernie eke yaya na ye oyo ayaki na États-Unis soki azali mpe amati koto oyo tobeta Yesu Kristo maboko makasi beta maboko mpona Yesu Kristo. Mama eza nini? Yaya eza nini papa? Amelaka masanga mingi ndoi na ye nde mutu akangi libala akangi kobota alobi ye akobala jamais. Ndoi na ye kombo ne nani? Ekofo. Akufa to azali? Akufa deja. Akufa. Akomisa emosine ya butu. Beta maboko mpona poko lelo Nzambe na biso abikisi ye. Mayaka ofandi wapi? Ofandi wapi? Kauka place nini? Balabala rivière. Balabala rivière numéro combien? 12 bar 13. Soko zana tembe okende kokuta azana beta maboko mpona Yesu Kristo. Awa ezalaka makambo ya buka muna buka. Beta maboko mpona Yesu Kristo. Oyo eza nini? Yaya ezalaki nini?
koko na ye atie molimo ya kindumba akufa to azali kombo ne nani Maboso. Amen. Alongola pe maye na classe ki abonga te. Ofandi wapi? Ofandi na lokolama epa yaya. Beta maboko pona Yesu Kristo nzambe na biso abikisi ye. Alongola na molimo ya kindumba. Merci. Mama na biso aux États-Unis yo. Yende abenga ki mwana oyo. Mobile na za papa bino to na moto abiki na maladie ya hernie. Nzambe apambola yo. Papa Mbui yaka koto etango to annoncer makambo ya kwazadi matonge pona Yesu. Abimisa kimbongo $20. Apesi biso pona kwazadi beta maboko pona Yesu Kristo. Beta maboko na milolo. Matonge pona Yesu moto encourager biso. Boza ebele. Bana nga nyoso tu bo contribuer ba ina poto. Nyoso tu boza ba mosu ba pesa ba demi bazali. Mais moto confirma ki ngai pona likambo ke ute pa na Nzambe. Papa Mbui abimisa ki mbongo $20. Apesa ki est-ce que to kobeta mbako pona Yesu Kristo. Nazo senga telema wana boso mona couple oyo baza ebele. Mara za wapi o mosusu ba utaki États-Unis ayenoki papa Mara ba mosusu ba utaki ba Belgique ba yei uniquement kaka pona croisade beta maboko na mama mosusu beta maboko ba ye pona makambo mosusu te ba ye ko somba mbisi te ko teka diamant te mais ba ye kaka pona croisade beta maboko pona Jésus Christ. Zambe apambola bino. Vous êtes vraiment ma fierté. Et je sais que le ministère est un ministère ensemble. Beta maboko pona Yesu Kristo. Beta maboko osanzambe. Ngana samona ya lion. Osanzambe. Osanzambe. Chabo, beta maboko milolo. Merci.